Amen. Hein? Amen. Amen. Nani mokonzi? Est-ce que tu as oublié de faire ma boko? Babete la ka mokonzi ma boko. Oui, bien aimé. Je crois ngonga oyo. Ngonga moko malam. Ngonga ya lobiko. Ngonga oyo nzambe asalaka na kati na moko na moko na biso. Ngonga oyo nzambe ayaka kolobela moko na moko. Ngonga oyo mipepe mabe ekimaka. Ngonga oyo nzambe akende kosekwisa oyo nyonso bakufi. Akende kofongola malilita nyonso po ete ba oya ye babima. Alléluia. Oui, sans plus tarder, bien aimé. Bakotanga la biso mokanda ya Zoa Exode 32. Verset 25. Le livre d'Exode, chapitre 32, partant du 25e verset. Oui. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Moïse vit que le peuple était livré au désordre, et qu'Aaron l'avait laissé dans ses désordres, exposé à l'opprobre parmi ses ennemis. Oui. Moïse se plaça à la porte du camp et dit, à moi ceux qui sont pour l'Éternel, et tous les enfants de Lévi s'assemblèrent auprès de lui. Oui. Il leur dit, ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, que chacun de vous mette son épée au côté, traversez et parcourez les camps d'une porte à l'autre, et que chacun tue son frère, son parent. Amen. Hein? Amen. Awa Moïse a sali kotinda bato bazala banani. Amen. Awa Moïse a sali kotinda bato bazala banani. Nde ngonga oyo ngana kosenga na yo zala pe rebelle lokola Moïse. Zoye pe na yo. Tia. Boma tata. Boma pe nani. Boma pe ba frère na yo. Oya sali pembe nwana. Il faut boma ye. Mais ce qu'on a dit, Moïse a sali ko tinda. Bato. Ba boma. Bande ko na bango na batata na bango ponani. Amen. Te pour moi na ki désordre. C'est comme si tata na ba frère Rwana batia ka désordre. Na bi foko boma bango. Po ki mi ekota. Ne vite so bozo comprendre nga. Est-ce que to sali awa? Amen. To sali awa? Amen. Bien-aimé Zoa Job, proverbe pardon. 14:34. Nde ngonga oyo na kosenga na yo. Zwa epe na yo. Tia pembe. Soki omoni frère moko alingia bima. Bomaye. Soki omoni tata moko alingia bima. Kataye. Bangonde basali kotia trouble. Oui, okay, Proverbe 14, 35e verset. 34 verset. Oui. La justice élève une nation. Balobi, justice élève la nation. Justice. Et ça lui tombe la nation. Oui. Mais le péché est la honte du peuple. Balobi, que les soumous ne sont ni à peuple. Mais. Justice. Et ça lui kotombo la nini. Et ça lui kotombo la mboka. Ce qu'on a mis tout ni. Natali.
C'est que bape yo nyon se tombo ami. Je dis ces salités. Ba pays oyo. Et pardon, ba pays oyo, tombo ami justice et sali. Oyo et tombo ami te, justice et salité. Ce qu'on total à ce qu'on. Tomi tourne à paix. Justice wana. Et où ta wapi? Oh, et tombolaka, mboka. Pas bamboka. Justice, on est tombolaka, kamboka, moko. Et puis mboka yango. Mboka nini oyo. Justice, et tombolaka yango. Mais ce qui est total, okobona mamboka lokola ba Chine et tombwami, c'est que justice est sali kuna. Ba Russie, ba États-Unis. Mais okobona bamboka mosusu na Rwanda, c'est que justice est sali kuna. Mais okobona bamboka mosusu. Le rôle de la justice est salité. Et salut que tombe à maté. Tu es bien beau, Kawana. Amen, hein? Tu es bien beau, Kawana. Mais nous sommes à l'objet. Ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Lui, en tant qu'esprit, a salué que l'obélande est mon thème, esprit. Mais ce que justice a salué que l'obélande est mon thème, esprit. Et salué que le Rwanda, les États-Unis, les récits, tombe à Nini, où est tombe là. Amen, hein? Amen. Jusque là, tu salues quoi, Yokanat? Léo, tu es en marche à Koba. Malem, malem. Pour Bélé, on va dire, eh, Père Abraham, ce qui a t'aimé, tu es Yokakate. Mais soit dans nos Genèse 12, deuxième verset. Ou bien 17, pendant la quatrième verset. Genèse 17, quatrième verset. Oui. Le nom d'Abraham changé en celui d'Abraham en tête. Oui. Quatrième. Oui. Voici mon alliance. Ta l'alliance, Nanga. Que je fais avec toi. Nako sala na yo. Tu deviendras père d'une multitude de nations. Ah. Malobi que Abraham wana. Alliance ya kosala na nzambe. Akozala tata. Ya bamboka ebele. Ba nation est belé. C'est que nation en a. Et où ta kawap? Source ya nation. Et où ta kawap? Et pas Abraham. Mais kuna balobi que la justice élève une nation. Mais parmi ba nation, oye kobi manakati Abraham. Et salika kana nation moko oye nzamba kosalanin. Ako tombo la yango. Tokei. On ne t'appellera plus Abraham. Bako benga li sous Abraham te. Mais ton nom sera Abraham. Mais bako changer combo et komi Abraham. Alléluia. Amen. Combo et ko changer Abraham pour nanini. Pour sali alliance yo nanzam. Pour komi père ya multitude de nations. Mais ce que totala. Bananini Abraham abota. To nation nini mboka nini oyo Abraham abota États-Unis alléluia
Sitosali bisonyo so awati. Mboka nini Abraham abota? États-Unis, Israël, abota RDC, abota pe Rwanda, abota Suède. Nde bamboka oyo Abraham abota. Mais na bamboka nyonso wana olie yaza la tata bamboka wana lelo tokomi komona ete na États-Unis Joe Biden de azali. Abraham balongolie. Na Rwanda tomoni Kagame azali kuna. Abraham azali te. Na Vatican pe pape Abraham a salité. Or, balobike, yako zala tata yaba multitude de nations. C'est que ba nation yoso ba outinde pa Abraham. Mais na bamboka nyoso na ba multitude de nations wana. O balobi kombote. Mais toko totali tokomi komona ke batonde ba sali ko konza bamboka yango. Et non Abraham. Le colamboka na biso RDC nani azali ko konsa toyebi ke ezali fachi beton mais pona nini Abraham azali ko konsa yango te po parmi a multitude de nations ana RDC pezali na kati mais sikoyo ndenge nini parti pris ya ndenge wana. C'est que Nzambe a komi kolinga ba nation na ye mosusu a komi koboya ba nation mosusu. Mais na ba nation wana alobi ete justice oya Nzambe e kotombola ka nation moko mais parmi ba nation c'est que ezali nde États-Unis po yango nde ezali grande puissance ete. Mais lelo to komi komona pe Chine a komi kosala nini? Aho défier pe Chine États-Unis ati balon wana ni kolona mikolo États-Unis e bakati korepe asali ko e bati ati balon wana d'ailleurs kutuna servi de sécurité ya États-Unis e bandeko batonde ba ko découvrir yango ye grande puissance et la justice élève une nation. Mais totali na bamboka nyonso wana kombo ya Abraham ezalite. C'est-à-dire que alliance ensemble ezalite. Parce que totali que Abraham ne azali tata ya bamboka wana tokoloba alliance ensemble. Eko kisami. Alléluia. Amen. Mais totali na bamboka nyonso wana na bamboka o nyonso biso toyebi. Abraham kombo na ye yebanite. Mais ma komi kotia, c'est-à-dire que ba défier Nzambe alobi yo okosi. Alliance au sala ya lokuta biso tokotia ba konzina biso. Onyo so sali ko loba pamba. Na États-Unis tokotia Joe Biden fanda. Na RDC tokotia Fachi Beton fanda. Na Rwanda tokotia Kagame fanda. Alléluia. Mais otali na bamboka nyonso na balobike Abraham yende tata ya multitude de nations. Mais Abraham na mboka nini asali? Asate. Bosiko nation nini oye kotombo ama. Nation nini? Pour grande puissance, qu'on a Joe Biden, on a Zali Kokonza Kuna. C'est Abraham. Ah, prière pour la nation. Amen. Ah, ma cambouza, ma tata, Penza. Nous avons prié pour la nation. Je suis dans le stade.
Oh, tomboli mabok. To prier. Un 23 à l'obi, ça va. Zela. Aussi, lui, qu'on prie. Fils de l'homme, aïe. Un 23. To prier qui est? Pour la nation. Amen, hein? Jusque là, bozoyo kanga. Lelo, nasali ko kende malembe. Bosikoyo, ngai sikoyo, tata ya botanga. Abike na tambola kana seti. Lokola bino bozali ko memanga na se ngai sikoyo, baebisanga bakatanga kamo walobike ko tambola kana seti. Siko ngai Nayoka kaka tata nayoka moto mususu tenza kapena konseete. Sikonga na lingina mat. Yo soki olingi ko simbangai simbangai. Soki otikali etaliyo. Bien aimé Zwana no Gala 3. Bandata na 6e verset. Galate, la justice élève une nation. Bien ami Tuni. T'as dit justice nin, paix nation nin. Oyo, et tombe à maka, na justice. Paix justice en balobé, c'est éternel. Yan zambé mokonzi. Et ça la kandenge nin. Justice yango. Ok, bien aimé. Galates chapitre 3, partant du 6e verset. Oui, bandata na. Bon, ok. Comme Abraham crut à Dieu, et cela lui fit imputer à justice. Voilà. Pour abandonner le salanin, qu'on dit mélanzambe. Reconnaissez donc, ce sont ceux qui sont dans la foi, qui sont fils d'Abraham. Ah, c'est-à-dire que bato o nyonso bazali na kati ya kondima. Ne bana ya Abraham. Bao nyonso bazali kati ya koni. C'est-à-dire que bao nyonso banani. Si bana na yeti. Si bao ya botiti. C'est-à-dire nde na bana o nyonso wana balobi ke o nyonso azali kati na yesi goy. Teke zali na bamosusu bazalaka na bango pembeni. Malgré azali mwana Abraham. Azana ye pembeni. Mais que baba o nyonso bazali kati na kati bangonde bana na ye o toebi bana Abraham toebi bango très bien Isaac c'est ça mon Abraham. Amen, hein? Isaac, Azamon Abraham. Ismaël, Azamon Abraham. Ba fils d'Orient, Bazali ban Abraham. Et bongo Zaché. Anan. Si yepe mon Abraham. C'est que ban anion soit nan de ban nation. Bananyon soit nan de ba nation. Bosuko nan ya kotombo ama. Oui, ok? Aussi, l'écriture prévoyant que Dieu justifierait les païens par la foi. Tika na yo ana. C'est que ban an basali kolobao. C'est que nation basali kolobao. Ezali ba nation na bisote, bamboka na bisote. Ezali bamboka mosusu. Ezali nde batu. Lokola Isaac aza mboka. Ismaël aye pe mboka. Bafizoria bango pe bamboka.
Abraham a causé la père, tata, il y a une multitude de nations. Bana ebele. Mais, ezali na bana oyo. Oyo. Bazala kanakati na ye, ne bana ya kondima. Ne bana ya kondima. Seconde bana nini wana. Po bango nyoso bote kake pa Abraham, Abraham nde kondima. Mais ndenge nini awo bakomi koboya bana mususu. Au moment où bote kaka na kondima. Koto attaché ke soke ozana kondima na zana kondima. Ye personne wana Abraham. Ndoki. Vraiment, lelo nazana kondima ke tata wana lelo il faut sentir nga. Asana kondima. Moibi. Abi ah, mikolo ebele vraiment. Lelo penza nazana kondima. Il faut simba. Mwana Abraham. Zache malgré ki mukuse na ewana, mwana Abraham. Amen. Talaba multitude ya nation nyo soana. Talaba nebele, ebele. Mosusu kobima kaka bien aimé na moni yobo ebo mwana Abraham. Si mwana keturat. O tata na yo, kombo na ye kingani. Omoni akenda boy sinde basali boy ofandi kaka ebi mutu ya ebi makambone tsasa mwana Abraham ti aso mwana pe makamboti haleluya aso mwana pe makam abandiko ko sako lelayo yepe mwana Abraham la justice élève une nation bosi ko mboka nini oyo. Justice est tombo la kaye. Pwe sali kaka, parmi aba nation ba multitude wana, et sali kaka na nation moko, il faut tombo ama. Pe justice yango, nini oye tombo la kaka, mwana moko, nation moko. Po ba script na ba pharisien, bango pe basa na justice na bango. Zoana non Matthieu 15 premier verset. Matthieu chapitre 15 le premier verset. Oui. Le pharisien et la tradition en tête. OK. Alors le pharisien et des scribes vers de Jérusalem auprès de Jésus. Baye wap. Si baye ba kutani na Yesu. Wap. Alléluia. Amen. Est-ce que tu sali awa? Amen. Ba scribe na ba pharisien. Ba ewa. Ba na Jérusalem po ba salanine. Ba kutana Yesu. Oui. Et dire. Pourquoi tes disciples transgressent-ils la tradition des anciens? Po na nini ba disciples na yo ba sali ko buka mobeko ya ba koko na biso? Car? Oui. Ils ne se lavent pas les mains quand ils prennent leur repas. C'est-à-dire que ceux qui balingi bali abango ba sokola kama bon côté. Mais bango ba yaka bakutika kabiloko si ebele batiele bango na babandika kolia. Moya ko sokola maboko ezalite pona nini bazali ko buka mobeko wana. Alléluia. Amen. Il a répondu. Hein? Et vous? Et vous, pourquoi transgressez-vous le commandement de Dieu au profit de votre tradition? Ah, pona nini bino pe bozali ko buka mobeko au profit à ma tradition na bino yako sokola kama boko. Ah. Bo ba yeko funda ba disciple Yesu pe afundi pe bango. Sikona na za raison. Amen. Bango pe basali na justice na bango. Me batoyo. Alléluia. Amen. Me batoyo malgré basali na justice wana, me bafanda ka pembeni ya Yesu. Ba ebi Yesu très bien.
Baby penze la oh yeso oyo yeso ale kaka poba kende kokuta naye bisika fanda bayebi Dango baby yeso sana Jerusalem token token de kokuta naye Siko poto tu naye mutu nao bayebi amen hein bayebi nde batuniye Zona no Matthieu 5, 20. Matthieu chapitre 5. 20e verset. Le 20e verset. Oui. Car je vous l'ai dit, si votre justice ne surpasse pas celle de scribes et de pharisiens, vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. Ah. Wana zali koyeb sabanane. Aza koyeb saba disciple naye. Abibino, ce qui justice na bino, et l'équipe bas scribe na ba pharisien. C'est que bas scribe na ba pharisien, bas alaka, na justice na bango. Or, bas scribe na ba pharisien, bango nyos basalika ka, bane anan, bane Abraham. Mendenge nini, awa to, bakomi ko kabola ba parti pri ezali, akomi ko ebi sa ba disciple. Dengeni bino soki justice na bino eleki bascribe na ba pharisien te okokota na kati na bokonzi alola te teke bascribe na ba pharisien bango pe bazalaki na justice na bango metango azali koloba bongo bascribe na ba pharisien bazalaki wapi alleluia bazalaki wapi ti bazalaki kaka wanati Basalaki kakana, tango basali koloba. Que votre justice surpasse des pharisiens des scribes. Ba disciple pe basali wana. Ba pharisiens na ba scribes basali kakawana. Teke tozana justice mi balé. Ya Yesu na ba scribes na ba pharisiens. Amen. Amen. Et to so yokan la partie wana. To yokan. Yes. C'est que ba scribe, ba pharisien, ba sadicéen, ba païen, bango nyoso bana nani? Ya Abraham. Na ba païen, bana Abraham. Bango pe balanda ka Yesu. Ndakisa. Mituna oyo bazali ko tuna Yesu. Et où t'as wapi? Si na koyokat. Ba yokaki ango wapi? Si pas na Yesu. C'est que basalaki na Yesu elongo. Pa okotuna mutuna par rapport ya oyo yo yokaki. Alléluia. Ne basali kotuna ye. Ndenge nini? Ba disciple na yo liboso ya kolia bango ba sokola ka maboko te. Ye pe atuni bango. Basali na Yesu. Mais ce qu'on justice nini oyo Yesu asali koyebisa. Ba oya ye. Balobi ke oya bino soki esirpase. Ba scribe na ba pharisien te. Alléluia. Okokota na kati na bokonzi ya Nzambe te. Seke justice oyo etombo la kamboka. Esalinde justice oyo Yesu sali koloba. Eza ba scribe na ba pharisien te. Oh Yesu asali koloba tala ba o. Basali lokola ba malita moko blanchi. Libanda ba bongisi yango très bien. Mais na kati ya kopola. Alléluia. Seke bango basalaki tantôt plutôt. Malgré basali bana Abraham, mais bango basali tantôt plutôt. Alléluia. Ne Yesu asali koloba te boyete. Boyete, ngana lingi boyete, ngana lingi kaka. Oui, oui, non, non. Alléluia. Ne Yesu lingi bongo. C'est que ba scribe na ba pharisien bango nyoso, ba disciple ya Yesu. Bisika nyoso Yesu ala. Asa ndakis. Zashi.
avant hier soir quand on a quitté na na konaï hier mon est là qui est wapi ça m'a naki dans cette mais cette angoisse est là qui wapi amen hein cette angoisse est là qui wapi si pembeni en zelat nabi ye ale kakao ce qui a bi lokola ale kakao tikana matana ngana nzete o bona e ba lelo siko lelo yesu wana soki azali nani amen hein ce qui a yebi yesu wana amona kaye me aye bakande yete ce que ba scribe na ba pharisien puisque ye zache ye azala ki chef ya ba publicain. Puisque bangonyo soba mona kaka Yesu ndenge ale kaka. Ndenge ale kaka. Mais boba yeba ete Yesu wana azalina ni ndeba yebite. Alléluia. Tena sali kolobela nde yo. Yo nde disciple ya Yesu. Tango masusu sali scribe. Tango masusu sali pharisien. Tango masusu sali publicain. Tango sali tango masusu sali sadiséen. Mendengo zali ko zuela nzambe bongote. Tanto tomoni obo. Tanto tomoni obo. Denza balabi bongote. Ngana lingine justice oyo oyo academy e surpasser oyo yebiwana. Alléluia. Eleka. Ezala yandambute. Monika libanda awa obimiao ozali awa ozali mo santo awa mutu malam maybe mali banda mama ewaso obi mali banda bo obite kolobate mama na to papa na yete yete pardon lobata moto mususu yete mais quelle est sa justice maintenant. Et où t'as kawapi? Et où t'as kepa Abraham? Abraham sinde kondima. Boyende aboti bana nyoso wana. Est-ce que zali kondima? Alléluia. Est-ce que zali kondima? Ziko kondima nde nini? Amene. Ziko kondima nde nini? Zwa siko 1 Jean 5 bandana 3e jusqu'à 4e verset. Ziko kondima nde nini? Nde Abraham de tosuka kaka na kondima. Na kondima totala na kati na Alléluia. Moninga azaliko Alléluia. Moninga azaliko sufri oleo sungaye. Onga na sana kondima. Yo sali na kondima yo. Sunga moninga. Pana nina osaliko chika moninga osaliko sufrir. Yo wana kaka osaliko tonga yeli susu. Yo salina kondima. Yo salimu wana Abraham. Amen eh. Yo salimu wana Abraham ya kondima. Yo kasiko kondima. Oui, 1 Jean 5. Banda na 3e verset. 1 Jean 5, pardon, du 3e verset. Oui. En tête, la foi en Jésus et ses conséquences. Ok. Car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. L'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. Et ses commandements ne sont pas pénibles. Et ma commandement n'a pas été pénible. Parce que tout ce qui est né de Dieu. Parce que oyo nyoso abotami na nzambe triomphe du monde. Alonga mokili. Et la victoire qui triomphe du monde. T'as dit kolonga mokiliwana victoire wana. C'est notre foi. Ambetelana nzambe maboko makasi. Amen. Ne kondima yango wana. T'as dit victoire oyo ebimi na kolonga mokili. Mais yo tango zali ko koboya kosunga moninga. Yo longa mokili yo. Yo zali mwana Abraham. Mitala. Bien-aimé. Mitala na kati na yo zali mwana Abraham.
bo Abraham ezali nde victoire o uti kolo e uti na kolonga mokili o mokili ezali nde mabe me kaka mabe ona yo ezali ko sala yango sikyo okobota ma mokolo nini na Abraham taibi soto suwa kaka Abraham nde kondima Abraham baba lobi sikoyo kondima ana nde victoire elonga ya kolonga mokili nde kondima yango wana yo longa mokili yo mitala epana yo kutu Jacques akufa lole nani etandi na etoboka toboka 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 oyebi ata kotanga mikanda te soki kotala boyabi te ndeko oyo aza kosufrir tika na sunga ye naza na mutuka ndeko ozali kokende wapi ekenga ay yaka tokende ndeko sala nini sala boy me yo fandi wana bamona kaka nde yo aleluya wane za kondima te wano za mwana Abraham te mwana Abraham ezali nde oyo alonga mabe o kolonga mabe c'est ça même l'esprit de Dieu consolation bolingo nde o Yesu asalaki na yango omoni abandai kosala bikamu akobiki sabato po ete ye asalaki na esprit wana po soki ozali na esprit wana bien aimé nde okosunga nde okobikisa nde okokangola me esprit wana ezali te ndenge nini olingaka omata badimension ndenge nini olingaka assistance ya molimo sando na kati na yo yo ozali kaka na kati na mabe ndenge nini ndenge nini bien aimé me ume oli awa bambule bele est-ce que pesaka yo ata susi moyo te nasala nano bilan ya vie na ngai na kati na liloba mpa na kati na bato nasala nano bilan natambolaka ndenge nini nazali ndenge nini nakomi wapi mpe nazali kokende wapi aleluya me yo kofanda oye kaka omoni kaka c'est tout à fait normal omoni kaka lelo ezalika lelo lobi ezalika lobi dimanche ezalika dimanche mardi ezalika mardi vendredi ezalika vendredi oye kaka ça même se poser des questions bien aimé yo zali nani moto oyo azali mwana ya Abraham atambolaka na bobangi atalaka aleluya oyo nyonso mateya bapesaka ezali nde bapano po ete yo ozali na nzela bapano etelemi awa tia 40 à l'air kende na 40 à l'air awa kende gauche kende gauche awa kende droite kende droite aleluya me yo te yo bandaka konyata vitesse na yo tio koko kende ko se retrouver na se saute mouton o se retrouver na se a sept mouton okomi nakomi awa ndenge nini okomi awa ndenge nini yo yebaki te yo bati bapano wana batia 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 yo monaki yango pamba po yo monaki ke oleki bapano wana na bato oyo batiaka bapano wana yo oleki bango mutu mobimba akademisien mobimba ozali mwana yo ozali voire même apotre ozali ko se permettre oya kokosa ye mwana Abraham ti nano komite nde kutu bainspire nde ndakala na yo okosa siko ntango ozokosa na kati na yo ozali koyoka ndenge nini soki ozali koyoka eloko moko te seke nano okomi te puiske moto oyo azali na kati ya bonzambe soki abeti libaku na kati na ye conscience elobelaka ye akomi koregrete c'est cet esprit là nde justice ya nzambe c'est-à-dire que kosiporte mabe ya baninga c'est ça la justice de dieu c'est-à-dire kosiporte mabe ya baninga nde mwana
mwana nini oya tika mabe yote mwana oya tika mabe nde nzambe akotombola ye esa kaka po mwana oya tika mabe akoma kana epe léger akoma na epe te soki olinga otombola otombola na epe te kaka bo otomboli me yo zali kilo nani akotombola yo nani akotombola yo osana yo kilo basi batonga yo na beton mutoyer alingia salobe yo kilo engia salo kilo esprit wana justice nde mawa pitié c'est pourquoi komona mutu oyo azali fils d'Abraham ata soki azali kobondela azali kolela c'est-à-dire azali koyoka kaka mawana kati na ye pona nini po azali komona bato ndenge bazali kotambola na bosoto bato bazali kotambola na mabe ndenge ne bazali kotika mabe yo nzambe ozali wapi si onde obengaki bango siko pona nini okotika kaka bango na kati na mabe na mabe na mabe te nzambe na senge pardon limbisa bango longola bango na se tombola bango batika mabe nyoso bakoma bana ya Abraham aleluya mabe sila na kati na bango baye bayo na lolenge ya bosolo oyo laka bango ekokisama na kati na moko na moko ekokokisama te yo tango ozalika na kati na bosoto Tite chapitre 1er 15e verset ekosalema te okosala bambula na bambula mabolongo ekokoma soki ndenge nini nzambe akorepondre yo te okotombwama te me nakotombwa wama akokanisa te ke eza nde mbambongo libala voyage te Tite chapitre 1er le 15e verset 15e verset tout est pur pour ceux qui sont purs mais rien n'est pur pour ceux qui sont souillés et incrédules leur intelligence et leur conscience sont souillées alléluia amen zinde justice ensambona et salut pire mais ekoya ko fanda na kati na yo ndenge nini yo moto zali souillé ekoya ko fanda te onga na koma lokola Paul yo koma lokola Paul na kilo zali na yango kilo ozali na yango yo koma lokola Paul yo bi Paul akoma na ba dimension na ba sacrifice boni ya sala ba sacrifice boni c'est ça la justice de Dieu balobi que la justice élève une nation naye ko comprendre oh na kati ya bana nyonso ya Abraham mwana oyo batombola ki mwana atika laki na héritage ezali kaka nde Isaac alléluia c'est que justice ya kande ko tombola Isaac alléluia oh Isaac c'est la vie éternelle Isaac c'est la vie éternelle. Oh si tu as la vie éternelle, bien-aimé, ozali na nyonso. Parce que tu as dans Genèse 25, on a comment que Nzambe apesa badon na ba fils d'Orient. C'est-à-dire bana na ye, bana ya nani, bana Abraham, apesa bango badon. Après qu'on apesa bango badon, abengani bango mosika na Isaac. Mais balobi que Isaac apesa ka nyonso. C'est-à-dire, vie éternelle, na badon nyonso, et sali na katinaye. Alléluia. Bon, abengana banana ba fils de Ria Mosika ponanine. Bakoya ko bebi sa Isaac. Deboke na Mosika. Ne fils d'Abraham. Mwana, oya zali na kati. Eh, alléluia. Na koboya mabe. Mais ce qui est au mabe, il y a comme mon santo. C'est que la vie et c'est que la justice des yeux, c'est la sainteté. Ce
comme fils d'Abraham. Tango yo sali kaka. Job 10, verset 4. Job chapitre 10. Miyokela maoua. Bonanini boy. Osali koya voir même ko évangéliser bato ao. Na awa na kati academy va évangéliser le kuta. Pwete bato ba kima. Eh, alléluia. Et puis Zambé atala kaka yo kaka boy. Minimo Zambé kei ko ubi misango soki wapi. Eh ye awa. Yo yen évangélisation na yo. Pwete o kimi sa milimo ana. Ambo, zelo koyok. Salam salano, très bien. Oui, Balobi. Job chapitre 10, le 4e verset. Alléluia. As-tu de cieux de chair? Yo, salina misya monsouni. Vois-tu comme voit un homme? Yo, salina komana ndenge mon muto amonaka. Tes jours sont-ils comme les jours de l'homme? Yo, salina misya monsouni. Yo, salina komana lokola ndenge muto amonaka. O muto amonaka. Oh, on y a ce sali qu'on frappe, sali le physique. On y a ce yako simba. Tu connais nzamba sali qu'on linga tous à la nami soloko la batute. Sali toko manami soloko la molimo, soloko la ya sali molimo. Pwete mutusoke akomi molimo, akomi transparent. Amona nakate. Yango Ecclésiaste 4, deuxième verset sali koloba. Natali boe namoni, bakufi basali ne sengo koleka voir, mais baoe basali na bomoi. C'est que y a ça là qui a kokufwa. Bon mutu ya kofi, a komi molimo, a komi transparent, a sali koyoka makambo na bino. Mais oh y a sali komona. Oh y a sali koyoka. Bino bo sali komona yango te, bino bo sali koyoka pe yango te. Alléluia. Nzambe sali kolinga ete, biso to koma milimo. Alléluia. Pwete to banda kokota bisika nyoso na ba bunker to kei to teli lo banza. Tolongoli bubobo so banyoswana na maison blanche tokei totei to balo emite mabato bisika nyoso bato ya loge bakota kabazali ko meditate po basala mabera mokili tokoti totei bango to renverser ba table na bango. Alléluia. Amen. Gloire ya Nzambe monani. Yes. Ne Nzambe sali ko sela na kati na bomwe na bien aimé. Amen. Yo sali motu ya motu ya memi ebite zala siko fils d'Abraham. Boya mabe, longwana mabe, tika bo soto nyoso, boya yango bien aimé. Tika yango, o kangama nango ti wapi. Nzambe akotuna yo, yadi bambulo yo ebele, ngai natindaka yo, na akademi. Ngai nde natindaka yo, parmi ba miliard, ya bato bazali na mokili, mena pesi yo litoi, o salanini. Oh yo, kao comprendre le on di maite ya solo li lobo oy, esali ya molimu. Verite oy, yango oy, me oye, me olie o kangamana li loba. O kangamana verite wana, ti suka. Mete, yo komiko sangis. Apocalypse. Vende 11. Apocalypse 22. T'es bien aimé, il faut te changer. Ben, il y a ceux qui ont changé, Mokile, qui ont changé. Oyakiawana Mokili, bonanzo tote. Vous avez une mission ici. Ah, wana se, ozali na mission. Et ça, pambate, comme il m'en a pambate. Bien aimé, salima kambo, ngai moko, na vivra. Ngai moko na teyama. Nena sali koye biso saint témoignage. Oui, bien aimé. Apocalypse 22, 11e verset. Oui. Que celui qui est injuste soit encore injuste. Ah. Ne angoana. Soki on sali injuste. Tikala na injustice na yo. Que celui qui est suyé se suit encore. Eh, oh ya sali na bosoto. Continue sous koko sala bosoto na yo. Et que le juste pratique encore la justice. Eh, bah oh, yo basali na babane Abraham, bah continue quand qu'on s'alabane Abraham. Okay. Et que celui qui est saint se sanctifie encore. Et tika la bongo na kombo na Yesu. Amen. Amen.
Amen. Que la gloire soit rendue à notre Dieu Tout-Puissant. Oui, bien-aimé, Jambé Apambola Moussa Linaï. Nous allons demander au service.